Shalom bana na Nzambe, Shalom libota na Nzambe, Shalom, c'est encore moi, votre servante, c'est encore moi, la sœur Blandine Grace. Je bénis encore la présence de Dieu, je bénis le Seigneur pour cette faveur, pour cette opportunité qu'il nous a encore faite ce soir. Que son nom soit loué, soit adoré. Que son nom soit élevé encore ce soir pour cette opportunité qu'il nous a encore offerte d'être encore ce soir devant la présence de Dieu et devant les enfants de Dieu. Et ça, moi, muke tangu mulai, tomonani te na bandeko, tomonani te na ba frère, ba sœur, Nzambe wana ya lola, waza maître ya temps pe ya circonstance. Asepeli lisusu tokutana na ngolu mpe na bolingo na ye. Lui elobi, ce n'est ni par la force ni par la puissance, c'est poussé par l'esprit de Dieu. Lui lisusu que l'homme fait des projets, mais c'est le destin de l'Éternel qui aboutisse. Na mabongisi mpe na ngolu ya Nzambe asepeli lisusu na poko ya lelo tosangana pour que to éleve kaka kombo moko. Nasepelaka koloba boye parce que mutu apesaka biso pema eza financier. Maman Chantal Nzambe apambola yo pour la présence na yo. Oza vraiment violent, que le Seigneur vous bénisse. Nasepelaka koloba boye parce que Bible ezobana biso que là où deux ou trois sont réunis à son nom, il est là. Nga nasepelaka koloba ke Nzambe wana asangisi biso parce que yobi ke soki kaka tosangani na biso akoya na yo automatiquement. Parce que ma commis en Nzambe zobana biso que là où deux ou trois sont réunis à son nom, il est là. Ce soir Nzambe azali lisusu na kati na biso. Ce soir Nzambe abengisi biso, Nzambe asangisi biso, Nzambe abengi biso na présence na ye. Oh bien aimé, moi je sais que Nzambe soki abengi bato na présence na ye, c'est pour un but. Moi, je sais que si le Seigneur nous appelle dans sa présence, c'est pour une mission particulière. Moi, je sais que si le Seigneur nous réunit encore ce soir, c'est pour une mission particulière. Nebi que tant que nous sommes dans sa bateau, ils ont quoi, ils n'ont pas la biso. Nebi que tant que nous sommes dans la présence, ils ont pour aller bénir biso. Oh, ce soir, moi, j'ai encore confiance à ce Dieu. Nebi que nous avons béni biso la présence, c'est quelque chose de nouveau. Alléluia. Avant toute chose, nous avons Nzambe wana. Tolingi to pesa ye merci bolingo ya motema na biso. Tolingi to kumisa Nzambe wana wa azalaki azali pa kozala. Tolingi to élever grandeur ya Nzambe wana wa linga biso. Alléluia. Wa sala ka biso toujours bolamu. Tolingi to tombola kiti ya bokonzi na ye na poko alelo. Alléluia. Tolingi to rendre grâce epa na ye. To yebisa ye ka merci. Parce que abongi na gloire. To yebisa ye ka merci. Abongi na lokumu na nkemo pe na masanzo li. Toyebisa ye ka merci. Mokonzi ya likolo pe na se. Toyebisa ye ka merci. Moninga malamu. Toyebisa ye kaka merci. Nzambe oyo azalaki azali pe akozala. Toyebisa ye kaka merci. Nzambe oyo asangisaka bato na tina. Voilà pourquoi avant toute chose topesa ye merci. Toyebisa ye que toute la gloire lui soit rendue ce soir. Toyebisa ye que toute la gloire lui soit rendue ce soir. Toyebisa ye que na poko le lokumu ezala kaka ya ye. Lokumu ebongi na muto mokili te mebongi na ye. Totombola mingongo na biso. Toyebisa Nzambe que toute la gloire te soit rendue ce soir. Toyebisa ye que to dédié poko lelo na maboko na yo. Tolingi yo zala Nzambe na biso yo zala nyonso na biso. Bible elobi ete yo soko za na biso elongo eza elongo na biso. Bible elobi que Christ en nous c'est l'espérance et la gloire. Avec Dieu, nous ferons des exploits et nous écraserons nos ennemis. Voilà pourquoi nous avons la présence de la poko na lelo. Voilà pourquoi nous avons la shekina na poko lelo. Voilà pourquoi nous avons la assistance na poko lelo. Tu vas dire que élever présence en Zambé, tu vas dire que tombe la kiti ya bokondi na Zambé, tu vas dire que tombe la trône en Zambé, tu vas bise akumba ma asanzo la manaye, tu vas bise que azwa na elo kumu kembo masanzo li, tu vas bise que azala alpha oh robo sheba ndarabiso, akoba na biso pa que ne kosuka na biso lokola omega. To ebisa ete yaza le commencement ya toutes les choses. Oh reka baste ete biso bato disparaître pe bo kontre bo Nzambe na ye apparaître na moment oyo biso to za la simple instrument oyo Nzambe asepeli kosala lisusu na poko lelo. Tolingi ka to za la simple instrument oyo Nzambe asepeli ko utiliser na poko lelo. Tolingi ka to za biso ba simple instrument oyo Nzambe ali kosalela na poko lelo. Bien aimé siko ozali kanga misu na yo zo position pe attitude ya malamu na
présence ya Nzambe banda kotombola kombo na Yesu na pokwa lelo banda koyebisa ya bongi na gloire pe na masanzoli banda koyebisa ye lokumu kebo masanzoli eza ya yo banda kotombola grandeur ya kombo ya Yesu na butu lelo totomboli mingongo na biso o rabasheke. Tendre Père, nous te disons merci, nous te bénissons. Tendre Père, nous te rendons grâce ce soir parce que tu es Dieu. Nul n'est comme toi, ô Père éternel et Dieu. Nul n'est comparable à toi, nul n'est semblable à toi. Mon côté azalokola moyenge béni. Nzambe alola makasi ya balemba. Tu es ko élever grandeur na yo. Tu es ko tombola kombo na yo. Tu es ko kubisa kiti ya bokonzi na yo. Tolobi lokumu eza ya yo. Tolobi kembo eza ya yo. Tolobi masanzoli eza ya yo. Lelo pe libela na libela. Parce que bongi na yango. Alléluia. Que ton nom soit loué ce soir dans le nom glorieux de Jésus-Christ. Oya béni pasangisi biso na pokwa lelo yango to tomboli kombo na yo. Alléluia. Alléluia. Azanzambe malamu. Bien-aimé, tous se connecter encore davantage. Je rappelé bandeko, yebisa bandeko o wapi balali o babosani, le ba ke tango ekoki o to pousa na présence ya Nzambe na biso, rappelé ba ke tango ekoki o to yaka na makolo ya papa, o to yaka ko sopa mitema na biso na se na makolo ya Yesu Masia, o to yaka ko mibwaka ko mibonza na se na makolo ya Nzambe, o ya bengi biso na trône pe na présence na ye. Tango ekoki to la musa to rappelé bandeko bien-aimé, to rappelé ba o babosani, to rappelé ba o balembi ba o bala lito la musabango tout dépend ya o biso to se retrouver nango tango na biso ekoki bien aimé Bible na biso que c'est la bénédiction de l'Éternel qui enrichit pe yango na nisama no aucun chagrin lipamboli ya Nzambe to zango na nzala na maloba Nzambe lipamboli ya Nzambe to zango na présence ya Nzambe Bible la bénédiction ne vient ni de l'Orient ni de l'Occident mais la bénédiction vient de Dieu. Ce soir to yeli sous ce papa na biso et pas il voit to zara lipamboli na biso na pourquoi le bien aimé dans Bible bi yende maloba na bombo. Alléluia. Maloba o epesaka bombo ezaka maloba na Nzambe. Alléluia. Toute la semaine autoroute kosilisa uta dimanche kino mukola lelo nous étions tellement bénis to pambola maki mingi mosala Nzambe pambola ki biso sur les malédictions familiales to zaki bénis sur la malédiction la ki biso la malédiction et la quartier balobela ki biso sur la malédiction la ki sa ki biso ndenge nini to kuta na ba problème na ba vie na biso ba meye kotelisa biso kola maloba na Nzambe ndenge nini bato ebele bazwi ba problème na bomoi na bango babosani peut-être bazwi makambo na ba malédiction o bakutani yango saki bayeba. Alléluia. Bayebi makambo ba malédiction ya ba quartier malédiction wapi epai ya ba habitation esika tozwami ya bisika tokomi ya bandako o tokoti ya ba milliers o to se retrouver nango ba malédiction familiale ezaka ka familiale te même ya ba quartier batalisaki biso lolenge nini makambo mosusu tokutani yango na bomoi na biso euti yango na mabota na biso te mais euti ntango mosusu na bisika oyo tozwami euti ntango mosusu na bandako oyo tokendeki kofutela euti ntango mosusu na bisika tokendeki kovanda na bandako tokendeki kokota na banzela totambolaki bien mais ntango mosusu vi na yo ezalaki nango bien bandaka kosala déménagement moko songolo pakala bandaka kochangeaki ndako ozwi ndako moko mosusu bapesi yo to osombi ndako moko quelconque ndako wana bande okota na kati ya ndako wana vi na yo ebeba ntango mosusu ozalaki na yo bien mais bandaka kokende kofutela na ndako esika songolo to banda okoma kovanda na moninga moko songolo na ndako songolo vi na yo ebeba batalisi biso yango toute la semaine. La malédiction et quartier, malédiction familiale, en tout cas, Nzambe a pas la mosali na eli susu, a bakisela eli susu ya koleka en fait que tozanga te ton nyonso kozwa ko te pa na Nzambe. Lelo toza journée na biso vendredi, tozokenda biso ka koluka ko clôturer pe ko bondela na tina na makomi na Nzambe o wapi Nzambe alobela biso depuis dimanche. Et les jours o wapi tolingi to poussa na sur la présence ya papa. Tolingi to poussa na liboso na Nzambe oyo wapi atelisa biso toute la semaine alobi biso si la malédiction oyo wapi alakisi biso lolenge ni malédiction ezalaka alobelaki biso mingi na tina na likambo ya malédiction mais tokosuka kaka na koyoka te likambo ya malédiction mais lelo tolingi tobondela oui nakotaki na ndako moko ezalaki mabe sikoyo na osala ndenge nini lokola na yebi Bible elobi na biso ke vous connaîtrez la vérité et la vérité vous affranchira. Alléluia. Ma première Nzambe lobi que vous connaîtrez la vérité et
et la vérité vous affranchira. Babi que c'est la vérité qui nous rendra libres. Maintenant, tu comprends que tu comptes qui n'a pas moko. Oui, tu fais que n'a pas banda tu comptes tu sois qui t'a côté Dieu dans connexion à beaucoup en zambété. Batali c'est qui sont à lobby qui est tant union sur zu pensé aux une ndako asika par exemple, tu comptes na quartier moko asika et seigneur di oza na habitude de ko dédier quartier wana na moko en zambé. Batali c'est qui sont que ceux qui OK tant so so minda ko asika, ya moko tanda ko lala na ndako wana et loko alibosa moko ya côté ezali ko dédier ndako wana na moko en zambé. Pourquoi tu pesa kan zambé ndako? Ndeko tu posséder ndako na bongo te, c'est que posséder yango pe spirituellement. Parce que bato bazaki na kati ya ndako wana toyebi bango te. Toyebi milimu bazaki na ngo te. Est-ce que bazaki bana nzambe? Est-ce que bazaki kotambola na kobanga te? Est-ce que bazaki bato oyo bazosala mosala Satan? Nzambe moto ayebi. Yango mwana na nzambe nyonso soki ozwi possession to osombi ndako to ozoluwe ndako to okoti na quartier moko songolo sika ya moto ya kosala ezali kopesa nzambe quartier parce que quartier nyonso ezali na baresponsable na yango ya bombo ya moi mpe ya butu. Halleluya. Bavi na bana na nzambe ebebi bomo ya bana na nzambe ebebi mingi ebebi na kozanga koyeba bibebi ignorance tue mais c'est la connaissance de la parole qui nous a franchis. Tolandi semaine mobima nzamba lobeli biso atalisi biso si la malédiction ya quartier ba malédiction familiale alobeli biso na tina ba malédiction owa pe kote ba vie na biso ko détruire ba vie na biso oui toyoki mais lelo to ko poussa ne pas na nzambe ko talisa nzambe ta msu to kotaka bandaku to yebaka ko détruire bandaku na biso pa nzambe te oui to zo conséquence comme la biso mais lelo lo ko to yebi vérité bibo le bitu to ko yeba solution ne ko kangola biso lelo lo ko ni to sa to pousse na lisusu na présence à papa lelo tolingi to pousse na présence à nzambe koyebisa ye seigneur j'ai péché nzambe nayebaki te ke sengelaki na ngai napesa ndako na ngai epa na yo oui nazosambela oui nandimeli yo yesu oui mais ndako na ngai napesaki yo te alléluia. Est-ce que nazo se faire comprendre bien aimé dans le seigneur batelisi babi oui naki kofutela ndako leta apesi ngai ndako eza mabe te eza lipamboli mais moto azalaki avanda kati ya ndako wana ya mbonga na kokota na ndako wana nani azalaki kuna nani alalelaki ndako wana liboso na ngai nani asalaki misala kuna asemaki nini atikaki nini. Halleluya. Yo koti na ndako wi bapesi yo ndako ozwika bokoti obongisi biloko okotisi bana papa tokota tolala bien aimé l'esprit azo contrôler ndako wana spirituellement tangu nani bobimisi yango te tangu nani bopesi ndako na bino na maboko ya nzambe te bazaka na contrôle bandako na bino bien aimé na mona bato ebele kokufa na mona bato kokufa mpona likolo ya makambo ya ndako bien aimé akota na ndako wana apesaka na maboko ya nzambe te nzoka nde bato bazalaka na ndako wana mokolo ndako wana luisa ndako wana aza moto ya misala na bino ye ayebi l'esprit nini ezodomine na kati ya ndako na ye à tout moment soki locataire akoti après un temps kovanda une année 2 ans 3 ans 4 ans liwofu ekomela bino. Halleluya. Liwofu ekomela bino tomona bato kokufa na makambo oyo ya koyeba kodéduire bandako na biso to biloko na biso na maboko ya nzambe. Alléluia. Bongo ya solo bible ezomala biso tozotanga mokanda na nzambe na livre ya Colossiens 2. Alléluia. Tozotanga makomi na nzambe na Colossiens 2 14 à 15. Je vais lire la parole de Dieu au nom de Jésus-Christ de Nazareth. Et lui me dit ceci, qu'il a effacé l'acte. Alléluia. Dont les ordonnances nous condamnaient et qui subsistaient contre nous en les clouant à la croix. Alléluia. Le verset 15, il a dépouillé les principautés et les pouvoirs et les a publiquement livrés en spectacle en triomphant par la croix. Alléluia. Toti kotanga, babi, il a effacé l'acte dont les ordonnances nous condamnent. Qui a effacé l'acte dont les ordonnances nous condamnent? Balobi na biso ke ba malédiction à quartier, ba malédiction familiale, batu bayaki ba semer, batu bayaki ba sali makambo lolenge na lolenge na kati ba ndako. Ah merci pour la micro. Obongisi boche pa nini gloire au Seigneur. Zama pa mona aussi. Balobi na biso ke il a effacé l'acte dont les ordonnances nous condamnaient et qui subsistaient contre nous. Allez plus loin.
un spectacle sur la croix. Il a dépouillé les principautés. Alléluia. Yesu Masi ande ayaki ko dépouiller. Yesu Masi ande ayaki ko effacer ba ordonnance nyonso. Oui, et kontaki na banzoto na biso. Oui, to konta na bandako to dédié yango pa na Nzambe te. Oui, to konta na ba bisika to pesa ki na maboko ya Nzambe te. Oui, lelo to zui conscience. Lelo to comprendre que biso moko to koki lisusu te. Biso moko to moni makambo lolenge na lolenge. To lingi to pesa siko Nzambe bandako na biso. Tolingi topesa Nzambe bomoi na biso. Tolingi topesa Nzambe ba vie na biso. Tolingi topesa Nzambe nyonso ya biso. Alléluia. Azala mokonzi na biso pe mobateli na biso. Alléluia. Yango tolingi tokozwa ta ebele na prière. Bible na biso il a dépouillé les dominations. Nani wana efasaki ba loi na biso sur la croix. Yesu Masia. C'est que misala na Yesu Masia sur la croix yango de victoire na biso. Misala ya Yesu Masia sur la croix yango de longisa biso. Misala ya Yesu Masia sur la croix yango de bikisa biso. Yesu Masia ne kulusu asopa makila. Bible dit ekoti anzube na mutu pour que effacer nyonso bakoki kosala na biso na bomoi na biso. Oh nyonso ya mabe satana bakoki kokotela mitu na biso pa ko déstabiliser ko détruire. Na nzela na ekoti anzube ya Yesu Masia na moto makilo esopanaki et que c'est ça a coulé pour nous. C'est ça a coulé pour effacer l'acte, les ordonnances. Toutes les ordonnances, toutes les condamnations familiales, toutes les condamnations à la quartier, toutes les dominations au monde des ténèbres. Cela a été effacé par le sang de Jésus qui fait sur la croix. Bible suki wanate. Et le Bible qui va c'était na maboko pe na makolo. Alléluia. Jésus-Christ tobola ki maboko na ye, ba sete ba beta ki na maboko na makolo. Bien aimé nyonso wana ezalaki significatif. Azo ki ba fingu na mukongo na ye, nyonso ezalaki kobimisa makila pour que tous les fardeaux qui pesaient sur nos dos, ba fardeau wana ekweya, ba fardeau wana esopana, ba fardeau wana mikumba totambola na omutu lokola moi, mikumba wana etika banzoto na biso, et deboye kita, Yesu Masia me ma fardeau na biso. Alléluia. Ma commune a dit, venez à moi, vous tous qui êtes fatigués et chargés, et moi l'Éternel, je vous donnerai du repos. Totambolita moulaïne ba fardeau na biso. Totambolita moulaïne ba fardeau na biso bien aimé tozo koko kitsangote. Mais ma commune a dit, venez à moi, vous tous qui êtes fatigués et chargés, moi l'Éternel, je vous donnerai du repos. Pourquoi les bien aimé dans les Seigneurs, toi qui me suis au son de ma voix, Nzamba liga pambola yo, Nzamba yebi pourquoi permettre que yo landa ma kumaloba ona poko na lelo. Alinga ça quelque chose à sikarabo mo ina loba amen. Alinga changer histoire à vie na ona poko na lelo loba amen. Makambo ebele koteki na bomo ina oyebaki te mais mukolo na lelo Nzambe ko révéler yo ali vous connaîtrez la vérité et la vérité vous affranchira. Cette vérité c'est la parole de Dieu. Cette vérité c'est la parole qui donne la vie. Cette vérité c'est la parole vivante. La parole qui donne la vie, c'est la vérité. Alléluia. Na poko na lelo to comprendre to yebaki te to sosoli Nzamba alobeli biso alobelaka biso po alingi biso alobelaka biso po alingi biso alakisi biso esika wapi totambolaki mabe alakisi biso epai wapi mabe na biso ekomelaki biso mpo na nini na kozanga koyeba na ignorance otodediaki bandako na biso te todediaki bavi na biso te yango lelo mabe ekomela biso. Mais là nous avons compris, là nous avons eu la conscience de la chose. Nous avons compris que non, situation ezowumela na kati ya bomoi na nga eza mpo nga moko nafongolaki ekuke nga moko ntango naposedaki ndako naposedaki quartier napesaki yango na maboko ya Nzambe te nasepelaki nango na miso ya bomoto nasepelaki na ndako na nga na miso ya bomoto nalobi oui ndako eza kitoko chéri viens on va entrer dans cette maison chéri viens ndako eza bien na bana nani topesa mbongo tokota tozela kutu te parfois propriétaire banda yebisa ok non maman j'ai encore des travaux à faire j'ai pas encore fini. Tu étais tellement pressé olobi non cette maison c'est tellement bien que nani koratango te. Alléluia. Towelaki na miso ya bomoto ce n'est pas mauvais mais tobosanaki ke esengaki mpe na molimo topesa Nzambe. Mais lelo lokwa tocomprendre lelo lokwa tozwi conscience tocomprendre ke no esengelaki na biso topesa Nzambe ndako na biso esengeli na biso todedie nyonso na biso na maboko ya Nzambe esengeli na biso topesa Nzambe
Nzambe oya biso nyonso. Yango lelo tozwi ba dégâts. Yango lelo tomoni ba conséquences. Yango liwe ekoti. Yango makamandini na ndenge ekoti. Bien bon là na Canada me ba contrôler kayo. Bien bon là otambola ka me caméra cachée ezozwa yo. Pourquoi? Parce que oza na caméra na kati ya ndako no. Lisolo nyonso bobeta na kati ya ndako secret ezati. Caméra ezo contrôler bino bino. Quand sombongo ekoti na ndako. Ba coup de fil ebandi, bato bandi kobela, bato bandi kokufa, bien mais boza contrôler, bazo mwa ke mbongo siko ekoti na ndako. Oui, bakotisi mbongo. Oui, balaki bango mbongo. Secret ezate. Pourquoi? Parce que ndako bopesaki Nzambe te. Mais esprit ezo contrôler ndako na bino, ba esprit ezo ko diriger bino. Alléluia. Oh bien-aimé, mais eloko ya malamu. Eloko ya motu epesi na esengo. Eloko ya makasi oyo nasepeli nango so na pokwa lelo. Bible elobi na biso, alléluia, ke Yesu Masiya asopaki makila. Il a effacé l'acte. Makila on a asopaki on pamba te. Asopaki makila pour un but. Asopaki makila pour nous racheter. Asopaki makila pour, alléluia, pour effacer les lois et les condamnations. Asopaki makila pour changer l'histoire avant moi inabiso. Asopaki makila, alléluia, pour bouka ba loi de ma condamnation. Bien aimé na éviter ma condamnation na nini. Bien aimé na éviter ba lobela ki yo nini. Bien aimé na pourquoi on a évité nino balaka ki yo. Balobaki na okobonga te, balobaki na okobota te, okobala te, vida yo kotika la ka boy. Balobaki na libota na bino bokufa aka na maladi songolo wana. Papa na biso akufa na ngo, tata bosa biso akufa na ngo, bakoko na biso akufa na ngo, ngape na okufa na ngo. Nani alebisi yo? Nani alebisi yo bien aimé dans le Seigneur? Yo ka bonne nouvelle à Yesu Masiya. Bonne nouvelle au Yesu sur la poko là le dit, il a effacé l'acte. Alléluia. Bien aimé, Colossiens 2, la verset numéro 14. Alléluia, il a effacé l'acte dont les ordonnances nous condamner. Je ne sais pas quelle est l'ordonnance qui t'est condamnée ce soir. Bien aimé, je ne sais pas quelle est l'ordonnance qui t'est condamnée. Nini o balobe la kiyo, nini balake la kiyo, famille loba ki na yo nini, banoko baloba ki nini, batata mwasi baloba nini. Alléluia. Mais ya motuya maloba ya bato mokile koleka. Mais maloba o epesaka bomo ezaka maloba na Nzambe. Alléluia. Maloba o changeaka vie ya mutu ezaka maloba na Nzambe. Maloba o ebuka ba loi, ebuka ba condamnation ezaka maloba na Nzambe. Yesu Masiya alobi ayi ko effacer ba loi, ayi ko effacer ba condamnation, ayi ko longola nyonso o balakelaki yo, o balobaki mpo na yo, o bakanisaki mpo na yo, o balimitaki yo, abuka ba limitation, abuka ba condamnation, a effacer yango sur la croix. Alléluia. Na nzela na makila na Yesu Masiya. Na nzela na makila na Yesu Masiya. Bien metika na yebiso ke makila na Yesu Masiya eza puissant. Tika na yebiso ke makila Yesu Masiya eza puissant. C'est le sang de victoire. Makila o elongisaka. Makila o ebikisaka. Eh bien aimé dans le Seigneur. Asuka ki wana te. Abia dépouillaki. Yoke loko yo. Alléluia. Verset 15 le dit, alléluia. Il a dépouillé les principautés et les pouvoirs et les publics et publiquement livré en spectacle en triomphant par la croix. Il a dépouillé. Bien aimé, bango balobi basangani makita, basangani pona ete baboma yo balakela ki yo mabe. Mais yoka ya moto Yesu Masiya dit il a dépouillé. Alléluia, les principautés, les dominations. Bien aimé, pouvoir mon côté tikala sur makasi na sena mo po Yesu Masiya longa. A bien dépouillé ki bango. Nani akolengisa parce que Yesu Masiya a dépouillé bango. Bonne nouvelle à pourquoi le Yesu a dépouillé bango. Aye ko ebisa biso ke a dépouillé quel que soit pour faire kotaki. Mais motuya na nzela na makila na Yesu Masiya a dépouillé ki ba principauté nyonso. Ba ordonnance nyonso ezaki déjà effacé. Ba loi établie a dépouillé ki yango sur la croix. Abuka ba condamnation ba ordonnance. Ordonnance zo condamner na stérilité ça pointer aussi la croix. Ordonnance zo condamner na divorce. Yesu a pointer aussi la croix. Ordonnance zo condamner na maladie. Yesu a pointer aussi la croix. Ordonnance o wapi ba démon ya contrôle, o ba kota na ndaku na yo, o ba contrôler ka ndaku na yo. Yesu a pointer aussi la croix. Problème les amis, ezaka yo comprendre que makila na Yesu Masiya est puissant. Alléluia. Oh bien-aimé dans le Seigneur. Problème ezaka to comprendre que makila na Yesu Masiya est puissant.
Bible elobi na ngana mukana na Romains 10:13. Car quiconque invoquera le nom du Seigneur Jésus-Christ sera sauvé. Alléluia. Quiconque invoquera le nom de Jésus-Christ sera sauvé. Bien aimé la difficulté na yo, bien aimé na souci na yo, bien aimé na condamnation na yo, okobe la kombonini. Bien aimé, na difficulté na souci, na tourment na yo, bien aimé, okobe la kombonini. Mais awa makomé le bien absolu mukanda romain que quiconque, alléluia, invoquera le nom du Seigneur Jésus-Christ sera sauvé. Oh, ce soir tu as invoqué car kombo moko et bikisaka. Ce soir, nous voulons invoquer qu'un seul nom, le nom de Jésus-Christ de Nazareth. Nous sommes là ce soir, nous voulons invoquer qu'un seul nom. Le nom qui donne la victoire, c'est le nom de Jésus. Le nom qui change les circonstances et les temps, c'est le nom de Jésus. Le nom qui amène à l'existence ce qui n'existait pas, c'est le nom de Jésus-Christ. Le nom de victoire. Le nom de victoire. Comme au wapi, et vous kabalona ba condamnation za ka kombo Yesu Masi. Bien aimé na memeli oka kombo moko. Bien aimé na poko na memeli oka kombo moko. Kombo epesa nga bomoy. Kombo epesa yo bomoy. Kombo esekisaka. Kombo ebuka kabalona ba condamnation ka kombo na Yesu Masia. Oh bien aimé, la première chose, tolingi to banda siko kotombo la kombo a Yesu. Bien aimé, tolingi to banda kotombo la kombo a Yesu. Kanga misu na yo zo position de présence, position à prière. Banda kotombo la kombo a Yesu. C'est le moment bien aimé. Le nom de Jésus-Christ, c'est le nom qui nous donne la victoire. Alléluia. Bible lobi nangai robo sakabaske. Que kombo na Yesu ne kombo alobiko. Alléluia. Jésus-Christ, alléluia, de Nazareth. Kombo elonga, kombo ya mokeli. Alléluia. C'est lui la parole est faite chair. Bible peke na mukanda Jean, la parole est faite chair. Il est la parole créatrice. Na Jean chapitre 1, lobi na biso, il est la parole faite chair. Banda kobele la kombo na Yesu Masi. Na pourquoi le bien aimé, tolingi to be la ka kombo moko. Kombo o wapi ko kwesa ba condamnation. Kombo o wapi ko kwesa ba limitation. Kombo o wapi ko ba miroir magique na ba ndaku na biso, na ba quartier na biso. Kombo o wapi ko sala eti ba ta quartier ba na ko contrôler sous vie na yote. Kombo ko kwesa ba limitation. Kombo o wapi ko kwesa ba poursuite nyonso monde à ténèbres. Ezaka kombo a Yesu Masia. Bible bengue la parole est faite chair. Bible bengue la lumière de nos vies. Bible bengue la lumière qui est venue effacer, Robo Saka, les ténèbres dans nos vies. Ayaki pour une mission dans nos vies. Ayaki pour que, alléluia, tout homme soit éclairé. N'a pas quoi les tolingi ba fi na biso ezala éclairé. N'a pas quoi les tolingi bombo na biso ezala éclairé. N'a pas quoi les tolingi bombo na biso ezala éclairé. Rekama shekobolo sama ya seke. Alléluia. Tobandi kotombo la kombo na Yesu. Tobandi kotombo la kombo na Yesu. Tobandi kotombo la kombo na Yesu. Kombo ya mokeli. Kombo ya mokeli. Kombo na Yesu Masia. Kombo monene. Kumisa kombo na Yesu. Tombo la kombo na Yesu. Le nom de Jésus-Christ. Le nom de victoire. Bien-aimé. Totombo la ka kombo moko. Kombo ya Yesu Masia. Le nom de Jésus-Christ de Nazareth. Voilà pourquoi tu as élevé kombo na Yesu. Tobandi kotombo la kombo na Yesu. Na pourquoi le bien-aimé, totombo la kombo à Yesu Masia, kombo monene. Bible zolo barabiso était de la même manière que Rabashaka, Moïse a élevé les serpents dans le désert. Et Serena Morabiso, et alléluia, kombo na Yesu ezala élevé. Et Serena Yesu Masia ezala élevé au-dessus de tous les noms. Et Serena Bisoto Koum, ils avaient totombo la kombo na Yesu. Tombo la kombo na Yesu Masia, bien-aimé dans ta vie. Commence à élever le nom de Jésus. Commence à élever le nom de Jésus. Élève seulement le nom de Jésus dans ton corps, ton âme, ton esprit. Élève seulement le nom de Jésus qui est dans ta maison. Kumisa kombo ya Yesu na ndaku na yo. Neba Yesu Masia na kumisi kombo na kati ya ndaku na nga. Neba Yesu na tombo lio na kati ya ndaku na nga. Na tombo lio na kati ya ndaku na nga. Yesu ndaku o eza ya nga. Na tombo lio na kati ya ndaku na nga. Yesu na pesi yo ndaku na nga. Tika yo zala mokonza ndaku na nga. Zala mobateli ya ndaku na nga. Zala nyonso po na nga. Banda ko bonde la bien-aimé. Banda ko eleve kombo ya Yesu. Banda ko kumisa ye na bomo ina yo. Banda ko tombo la ye na ndaku na yo na nyonso ya bomo ina yo. Tombola kombo na Yesu na poko na lelo. Tombola kombo na Yesu robo shaka. Banako eleve, banako tombola kombo na Yesu Masia. Kombo o epesa ka bomo eza kombo a Yesu. Kombo o ebikisa ke kangola ke eza kombo a Yesu. Alléluia.
abongi na lokumu, abongi na konetolama, abongi na kosanzolama, ya basaka, la parole est vivante, rokobo sheke, la parole est faite chère, to eleve kombo na butu alelo, akumisa masanzolama na elibe na libela, na butu na lelo Yesu to tomboli kombo na yo, to eleve monene na yo Yesu, okumisa mana olibe na libela, na likolo na sepe na sena mabele, kombo mususu ezalite bobele yo kaka yo se yo, okobolo saka Kabashekobolo, ye kamalaskanta ya koreke skontobolo, ye kobo shema kabasaka, ozanzambo kotika la nzambe, totomboli yo na bavi na biso bandaku na biso, totomboli yo na mabota na bafami na biso, tombola kombo na Yesu Kristo, na musala na yo tombola kombo ya Yesu. Dans tout ce que tu es en train d'entreprendre, élève seulement le nom de Jésus-Christ. Mais pas une chose et baby samaki. Les autres combattent que combat Yesu Maseza na nguya. To combat que combat Yesu Maseza e longa. Combat Yesu desala kama kabamne na bomo ina biso. Ya ngo tozo tombola Yesu. Tozo ko élever grandeur na ye. Tozo ko tombola kita bokondi na ye. Abongi na lokumu bien aimé dans le Seigneur. Abongi na connaître la madère robo sheka balaske. Yende nyonso ya malamu ya motu ya bavi na biso. Yende mokeli ya likolo. Yende nyonso ya malamu ya bomo na biso na butu na lelo to tomboli kombo na Yesu na bavi na biso to élever qu'il soit loué c'est Dieu, qu'il soit adoré c'est Dieu, qu'il soit exalté c'est Dieu. Nous l'adorons, nous l'élevons encore ce soir, nous l'exaltons parce qu'il est mérite au robo sheke Zambe alo la jambabi kamwa. Tu élevé grandeur na yo, tu élevé grandeur na yo, tu élevé grandeur na yo, rekama shekebele, rokobolo saka, kumisama sanzolama, netolama Yesu Masia, mobateli pe mokondi na biso, mosungia kokamo ezali yo, to pamboli grandeur na yo, to pamboli bonzambe na yo, to tomboli shekina na yo, na bomo na biso na butu na lelo, parce que bongi na lokumu, parce que bongi na konetolama, parce que bongi na konetolama, onetolama na olibea na libela, parce que Zanzambe, Rekama Shekobolo, Yakamala Sandabala. Alléluia. Sois loué, sois adoré. Yekama Shekobolo, Yakabala Saka. Bien-aimé dans le Seigneur, Totangi biso nyonso, na mukana Colossiens 2, Rekabaska le Kabaché. Bible dit dans Colossiens 2, il a effacé l'acte dont les ordonnances nous condamnaient, a effacé qu'on a makila na Yesu. Bible dit il a effacé l'acte. Si vous avez dit on obéit la makila à Yesu, tu as dit obéir la makila à Yesu. Tolingi tobela makila Yesu, makila ya lobiko pe yanguya. Tolingi tobela makila Yesu, oye pesa kabomo. Tolingi tobela makila Yesu, oye changera histoire bomo ina moto. Tolingi tobela makila na Yesu, oye buka ba loi, oye buka ba condamnation, oye fasa ba ordonnance nyonso, oye longola kanyonso mabe. Mais yango tobela makila, tozo ko senga mawana nzambe. Bible dit les péchés nous séparent de l'amour de Dieu. Bible dit les péchés nous empêchent de voir la gloire de Dieu. Bible dit les péchés nous séparent de voir Rabashaka, nous empêchent de voir la gloire de Dieu. Yango na moma oyo, yango na ngonga oyo, yango tobela makila na Yesu, tozo ko senga mawana nzambe. Tozoko senga maonanza pamba tema combien le bete Yesu Masia ko yakozba obilema bangweza sans tache et ni ride. Ce soir bien aimé dans le Seigneur, tozu ngolu yako poussa na présence nzambe, to senga mawape ngolu na nzambe. Tebisa nzambe tokokite, toebisa tokokite, biso moko tokokite, miséricorde na eza la partage na biso. Miséricorde na eza la partage ba vie na biso. Miséricorde na eza la partage ba ndako na biso. Miséricorde na ekite la biso. Esika to sumukaki, esika to négligeaki ye, esika wapi to saki makamde biso moto lingi, esika wapi to saki na conscience to yeba kite, que Seigneur to dédié nyonso biso na boko nzambe. To yeba kite, et que ba quartier to zo vana Seigneur to tika na boko nzambe. To yeba kite, et que ba moka obi to yeba vana to pesa mo pa ina nzambe. To yeba kite, et belé ba eta mso se tu voyageur des aka chance. Na zui chance nanga mwana na nzambe solo tango nyati makolo na mboka songolo esenge na yo pesa nzambe mboka obisa nzambe na pesi yo mboka oyo nzambe tango nyonso makolo na ye kozala na mboka oyo tika yo zala nzambe nanga tika yo zala mobateli nanga mais toyeba kite mais to suis conscience tozo koyebisa nzambe alimbisa biso na ignorance ezalaki na biso tozo koyebisa nzambe ayoka biso mawa na kozanga koyoka tango mosusu toyoka kame to négligeaka bien aimé lelo tomoni ba conséquences
tobisa nzambe ayoka biso mawa tant todediaki te baquartier na biso tant todediaki te baville na biso tant todediaki te bandako na biso tant topesaki ye bamboka na biso te tant topesaki ye nyonso na biso te ekoki kozala mutuka oza nango ozwaki mutuka osomba mutuka me opesaki yango na maboko ya nzambe te osombi yango na bomoto opesi mbongo mais spirituellement opesa mutuka wana na maboko ya nzambe te eza chaque jour bapane eza ntango nyonso baaccident eza ntango nyonso baproblème mais soki opesi nzambe nyonso na yo akozala na contrôle ya nyonso na yo lelo tozwi conscience toyebisa nzambe ayoka biso mawa na ignorance wana toyebaki te wana totambolaki mabe wana tosepelisaki nzambe te miséricorde na ye ezala partage ya bavi na biso tozosenga mawa na nzambe pamba te makomi elobi le péché nous sépare de l'amour de Dieu makomi elobi lisumu epusaka biso mosika ya nzambe makomi elobi lisumu apeshaka biso tomona nkembo ya nzambe tozosenga miséricorde ya nzambe tozosenga miséricorde ya nzambe dans le nom glorieux de Jésus-Christ de Nazareth rokobose mayakabashike yawe yoka biso mawa na pokwa na lelo toyei kosenga miséricorde na yo toyei komisopa yesu na se ya makolo na yo toyei komibwaka yesu na se ya makolo na yo kosenga mawa mpe ngolu na nzambe kosenga miséricorde na yo nzambe na bomoi na biso nzambe epai wapi tosepelisaki motema na yo te na bacomportement na biso na bagissement na biso na baréaction na biso nzambe epai topesaki yo bandako na biso te esika todediaki te bandako na biso esika topesaki yo te nyonso na biso nzambe yoka biso mawa esika topesaki yo te baquartier na biso nzambe baville na biso nzambe topesaki yo te nzambe yoka biso mawa yawe yoka biso mawa yawe tolingi uta lelo yozala nzambe na biso yozala mobateli na biso yozwa contrôle na biso yoka biso mawa toleli mawa mpe ngolu na yo toleli miséricorde na yo ekitela biso nzambe miséricorde na yo yoka biso mawa nzambe ntango nini wana topesaki yo te misala na biso ntango mosusu tozwaki misala me tobosaki ke mopesi mosala ezalaka nzambe todedie misala na biso epa nzambe te olobi ngai chance babengi nga na mosala oyo naya kobanda mosala bando banda mosala ezaka problème bando okota na mosala oyo ezaka bitumba na bakolege ozaka bitumba ntango nyonso na baninga bazosepela na yo te bazoyina yo bazolinga yo te po ete opesa ntango mosusu nzambe mosala wana maboko te odedia mosala na yo na maboko ya nzambe te opesa nzambe mosala na yo te opesa nzambe te mosala na yo lelo comprendre yebisa nzamba yoka yo mawa yebisa nzamba yoka yo mawa yebisa nzamba yoka biso mawa na poko na lelo tozaka na posa na ye ete miséricorde na ye ezala partage ya bavi na biso miséricorde na ye ekitela biso miséricorde na ye esala bomoi na biso tozwi conscience na butu ya lelo tososoli ete yesu masiya tosumukaki na misu na yo tosepelisaki motema na yo te lelo tocomprendre yesu yoka biso mawa dans le nom glorieux de Jésus-Christ oza nzambe okotikala nzambe kombo na yo ekumbama oui papa tomisopi mais makomi elobi na biso alléluia malgré robosheke makomi elobi na biso quelque soit masumu na biso ekozala motane lokola ngola mais toi rabasheko okokomisa biso plus blanc que la neige même si nos péchés sont comme la cramoisie mais toi ta parole et que ton sang va nous laver vient nous rendre plus blanc que la neige. Ce soir, nous avons besoin de toi. Nous voulons que tu puisses nous rendre encore plus blanc que la neige. Nous avons besoin de yo yesu na poko lelo. Nous avons besoin de yo makila na yo yaya. Yako sokola biso. Banda kobe la makila yesu masia. Le bas que le sang de Jésus vient encore me laver. Le sang de Jésus qui se me purifie. Banda kobe la makila na yesu. Banda kobe la makila na yesu. Alléluia. Et que ne kosokola yo, et que ne ko effacer ma loi, et que ne ko effacer ma condamnation na yo. Le ba makila na Yesu Christo, et peto la bomo inanga, Yesu na beleli makila na yo, et effacer ma loi, et effacer ma condamnation, et effacer ma ordonnance nyonso. Oezaki ko limitenga, oezaki ko kondanenga, oe limitakinga, oe kondanekinga na kufa, na ke ko effacer mona makila na Yesu. Commence à effacer, bien-aimé. Zoa makila na Yesu Christo. Bana ko effacer ma loi. Bana ko effacer ma ordonnance. Bana ko effacer ma limitation nyonso. Bana ko effacer ma condamnation nyonso. Oh, wapi esika ba limita yo. Wapi esika ba condamna yo. Wapi esika ba lakela ki yo mabe. Wapi esika ba condamna na maladie. Bana ko bela ka makila Yesu. Bibelo bila ngai ete hallelujah. Yesu masia mopanga na mopanzi. Mai pe makile bimaki pona ko bikisa biso. Alléluia. Commence à invoquer le sang. Bana ko bela makila Yesu e bana ko effacer nyonso. Esika ba condamna ki yo effacer yango na makila na Yesu. Bibelo bika effacer ki yango.
ebi adépouilla bango aefasa nyonso oyo bandaki kokondane yo oyo bandaki kolimite yo okoka koavance te soki obandi mbongo 2 jours 3 jours osali une semaine bien soki otekika biloko wana esili okoka kozongela ya mibale te bien aimé dans le Seigneur yo ozoyoka ngo son de ma voix ce soir banda kobela noka makila ya Yesu effacer limitation nyonso effacer condamnation nyonso partout là où on t'a condamné invoque seulement le sang de Jésus-Christ le sang de victoire le sang de victoire yango ekende koeffacer ekende kolongola limitation Bible elobi il a effacé Colossiens 2:14 elobi na biso il a effacé l'acte dont les ordonnances nous condamnaient et qui subsistaient contre nous. Oh bien-aimé, il a effacé, il a détruit, alléluia, en le clouant à la croix. Il a détruit en le clouant à la croix. Commence à effacer toutes les condamnations, limitations. Et c'est comme limiter ndakuna yo, et c'est comme limiter banana yo, mususu alléluia. Bo se retrouve bo saka bilo na kata parcelle familiale. Ba condamner bilo ke muto ko avancer te, ba condamner bilo ke muto ko progresser te. Mama zaka kawana, bana bazobota kaka wana, bana ya bana babani ko bota pe kaka wana. Mutu boko tazo sala un pas d'avance. Mutu boko tazo ko kende liboso parce que limitation ezali na butu alelo. Secret za na kata makila na Yesu. Secret za na kati ya makila na Yesu banda ko effacer banda ko buka ba limitation. Bible lobi il a effacé l'acte dont les ordonnances nous condamnaient. Na yebite ba condamna yo na nini bien-aimé, ba condamna yo na nini, nani a condamna yo, nini limita yo. Banda ko bela makila Yesu ekene ko kwesa ba limite nyonso, ekene ko kwesa ba ordonnance nyonso, ekene ko kwesa ba limitation, condamnation, ekene ko kwesa ba prison nyonso pa yo pa kotisa kibiso kwaya na makila na Yesu Masia kende ko bela makila na Yesu robo shaka baseke. Bible lobi Yesu a dépouillé ki bango, il a dépouillé reka parce que en spectacle a dépouillé ki bango en spectacle sur la croix. Jésus a vaincu la mort, il a vaincu la mort. La Bible me dit que après 3 jours il a été ressuscité. Oh rabaste na stena kunda bien-aimé akene ko bota même fongo na liwa na maboko na Satana yeka machete. Il a vaincu la mort. Les vainqueurs de Golgotha est là ce soir. Les vainqueurs de Golgotha est là ce soir. Les vainqueurs de Golgotha est là ce soir. Ce soir, Jésus-Christ est là pour nous. Il est le vainqueur de Golgotha. L'homme de Galilée est là. Le vainqueur de Golgotha est là. Jésus n'a pas changé. La Bible nous dit qu'il est le même hier, aujourd'hui et éternellement. Il est le même hier, aujourd'hui et éternellement. Son nom est Jésus-Christ de Nazareth. Son nom est le Tout-Puissant. L'homme de Galilée. La parole est vivante. Il est le même. Il s'appelle Je suis. Je suis. Il est toujours